Bonjour, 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 bonsoir, Bankana Nanga. Partout et partout dans tous les 5 continents, Abino Mama Migo. Tayeto sur la moi ndambu na makamezi de la communauté. Donc, Bobi Bilomoko, mois à décembre, mois au à janvier. Tout ça très chargé. Na tongo ya lelo bankana nanga na bandika kambala moko po mama migo musale ki ko benga pe kotoyo bankana musu mama migo miko ko sala mo vidéo donc ta eza moké mama migo yango ayeto sur la bino mo ndam bankana nanga makamezi kana kata communauté eza pasi mingi injustice eza makasi na kati ya communauté et vi na kati ya mboka biso ba congolais eza pasi mingi pona biso bankana nangai mama migo akei de gauche à droite te na kanisa lelo na tongo bolandaki audio oyo mama migo asalaki na salaki analyse nanga na makambo oyo ya politique na salaki analyse nanga na makambo ya bandeko oyo bandeko oyo chantre quoi musicien na religieuse oyo basalaki bango makambo bamitaka na bango libanda kobeta basi na mwasi na ndenge mabe vraiment na mélangeaki na ndeko nanga oyo ya théâtre vraiment mama migo asaki mo analyse wana mais ekoki kaka te bandeko mama migo loba na eloko boyeboye yango siko mama migo utu azalaki te naza kutu presse nazobima lisusu na ye tosala nano tomesala bobomesana mpo ça fait longtemps tosala mwa video mwa kala bomona apele ya mo audio bomoni mpe mama yango asalaka audio esalaka mpe kitoko mingi mpona mingi okutu na bimaki na ye kota kaka sikoyo na ndako mpona esala bino mwa vite fait moko ya audio ya video même ya 10 à 15 minutes bandeko na ngai Congo mboka wana il faut échanger toza kolinga changement biso tolobaki Kabila dégage po ye tomonaki ye azali kotambusa nzoto mboka malamu te aza kotambusa mboka na bolingo te même mpe mpona étranger te o étranger te mais mutu oyo aza na bolingo ya mboka oyo botama be mboka okoli mboka oyo okoki kosunga pe mais Kabila yaki na bolingo te abebisi makambo mboka tolobi non pour le moment tolingi nzambe asungi tobundi tozwi ndeko na biso mwana mboka Félix Tshilombo mwana mboka mpangi na biso nkana na biso ye lelo akomi na kibokoli topesa ye chance nzambe asunga ye totala na ndenge ya kotambusa mais tozoloba bavideo oyo mpo bokomisela mpe Félix amonaka yango même madame na ye Denise bamonaka makambo oyo mama Denise bamona yango po bayeba kosala makambo elekaki na gouvernement oyo ya kala te bankana mama migo ndenge azali aza kolela pene mpa na bino mpe naza koloba namoni makambo eleki ya Mike Kalambai na mwasi na ye namoni Mike Kalambai aza l'aise mpo ayebi ke pour le moment lolendo nyonso alobi na ndenge moko ya kosenga ata mwasi na ye pardon te ndenge abetaki ye eloko moko Mike Kalambai asali te na lolendo nyonso avandi na ye mpe lokola Mobutu sikoyo toye komona susu ebimi ya Moïse Mbiya ayebaki deja ke asasumba na ngano boyebi mutu soki asasali eloko ekolumba solo abandi deja koloba nazoka solo quelque part ete ngai te ngam nalekaki te bo nalekaki ngai nasipaki kaka soyi ngai nde nasumbaki te yango Moïse Mbiya alekaki dimanche oyo kuna eleki po aloba mais nzambe alalaka mpe te mwana wana bimi alobi kombo ya mwana moko tunani na bosani fi na biso wana bandeko na ototala video ne sikoyo lobi na butu natalaki kaka baparent tellement mpe nazalaki na pongi mais oyo na oti kotala sikoyo mwana wana epesinga mpasi mpona biso bakufa ekongo toza boye mutu aza kobikisa biso bamisusu oyo toleka na bavictime wana te bana misusu bagene lokola ye mpona nini bango bazolingaka bana mike te mikolo te lokola biso bazolingaka kaka bana mike balinga batinga age na bango ti bana ba trentaine ti soki ye Mike Kalambai aza mwana trentaine alinga kola na ye soki akomonela ndenge azomonela bazolinga kaka bano baza moins de 20 badeviergaka bana bato yango eza kisi Mike Kalambai ndenge moko ake kolinga mwana bato ya 17 ans 18 abali ye pa nyokola ye ye mpe nani Moïse Mbiya ndenge moko kende kolinga mwana bato ya moins de 20 ans tanga diverge ya alali na ye ti abalongole na bazemi sikoyo ye kobwakisa mwana bato obanda koaksele ba famille na ye baloba te mpona ni bokomi banani totianga makambo ya nzambe pembeni mosusu bino Moïse Mbiya bokomi banani na Mike Kalambai biso kutu bamama poto tobangaka bino te mpo biso babangaka biso so totelemi totelemaka ozoyoka droit ya mwasi ya femme ifo ezala droit ya femme même na Angola ezali kaka biso na Congo tozomona ba droit na biso te bosala lolendo mpona nini comment Moïse Mbiya odévierge mwana bato longola mwana bato bazemi lobi
nga moko nalandaki yango samedi Marie-Laure Mwaka yaya mwana mobali wana ye bozobenga ye en direct ameka te yo Moïse Mbi yo oza nani de lokola Tshisekedi aza mokonzi nde Tshisekedi anga akomi ndeko na yo ata kutu ndeko na yo aza président ya bato nyonso soki bokosenga mpe biso bamama totelema mpona toyede mwana na tokoyede soki bongo tomonaka bafape kozala baproblème ekozala toujours donc comme oza na mobali lokola aza na ye a une influence na politique donc ekozala noka ndenge ozali ndenge ya Kabila comment bino boviole mwana mutu obali mwana bato tele msu mwana mutu akina espoir ke kobala ye oviole kutu mpo nanga na bango lokola viole kutu te mpo ezalaki bolingo mpo andimaki akomi deja na ba 17 ans 18 ans andimaki bolali na ye okosi yo kobala ye obali ye te mpo na nini bolingaka bana vierge bokana kisi bakisi yango soki osengaka bolalaka basi ba vierge eza malamu te makambo oyo fo tolobela yango natali video ya mwana mwasi oyo batindeli yango sikoyo tellement lobi natalaki kaka baparent na ye me nazalaki natali ya kotala ye te to natali ye na leli de tant que mama bozo kozoba na bato ya mike na baeglise bozo kodévierge bango apo olongolisi ye bazemi apo obwakisi ye mwana wana alobaloba te kabena na monoko mpo soki bakangi ye mwana wana baparent na ye mama migo alobi bobanga te boloba et puis porter plainte pour alalaki na fille wana azalaki mineur alongola ye bazemi aza mosali na nzambe akosaka biso ki asalaka te me nzoka nde koto oyo asalaka mwana aloba te aza na capabilité na vie na ye bon bazemi alongola mwana wana sikoso mwana wana na vie na boti te baparent na ye baloba te baparent ya mwana wana félicitation boréagir bien mwana oyo copine ya Moïse Mbi boréagir bien bakokozo bato lokola banguba te lokola bantaba te bankoba te lokola Félix azaki moluba aza mokonzi baluba bango baluba baosala makambo na nko te tokotelemela yango wana tokosepela na yango te mpo mwana na mpe mama na ye mpe aza moluba mpo bokomi kosala makambo na nko non c'est pas comme ça que nandimi mpe te même Félix même Denise mama Denise nandimi te kaka kondima makambo ya bongo nandimi te ye akoli na poto ayebi badroit na biso mpe toya na bazini na bamoko me totelemelaka meme mindele na kotelemela meme mokonzi nanga mosala soki namona otambola mabe bango bavandi na mboko na président Félix na mama présidente mwasi na ye bayebi tovandi na bapoto oyo totelemaka meme nakombolaka bureau meme nasukolaka masoko bakoko nde bofingaka biso bafami ete tosukolaka masoko ya bakoko mais soki ezalaki naloba na chef nanga farafara na kolobela ye soki abi nalobela na mbila aza na réseau te na kolobela mbila politicien so aza nalobela politicien aza na réseau te na kolobela ye biso baoyo tokóma bongo epuis tokosala tu na kongo mpe kóma bongo epuis nayebi lokola bozwi mokonzi ya mwana poto ekozala bongo botika ba influence wana kobangisa bato botindela bango bavoka ya nini bosenga pardon na mwana wana bosenga pardon na population tobinaka banzembo na bino tobinaka banzembo na badémon c'est pas bien vraiment nasepeli nango te nasali video oyo mpo naye baye kotindela ngai video ya mwana wana ndenge azolela esalinga mpasi tant que mama mpo natalaki kaka baparent na ye me natalaki mwana te mpona nini bozosala bongo mpona nini tokoede mwana wana boyebi deja biso basala bamama poto ndenge tozalaka toyebi biso bamama diaspora ndenge tozalaka bongo fo tozala bongo mpo mboka wana eza na besoin mpenza il faut échanger tolingi bainjustice wana te osali clip na mwana wana ataki voile ye wana te ye wana bimaki te mwana siki toko na bongisili yo clip te siko obokisi ye bongo mpona nini bobiki mwana wana koki mpe kotula yoki na kodévierge mwana bato ye mosali na nzambe toboyi te so ozali na cadre ya bolingo na bino me ndima quand même isenga pardon bondela mwana na mwasi so oza na bolingo na ye te futa ta mande mpa baboti na ye olie ya kobanda so kothéorise bango mwana wana moke boza kothéorise aza na age ya 20 bozoka ta soni te c'est pas bien Moïse Mbi mai kalamba ikuta moi nde penyele akomi lokasa ntaba na ye kokosa ti leki nalala penyele na bapenyele yango nde batiki nga te nga soko olingi nga nalingi yo boyi nga na koboya yo okoseli nga makambo nga mpe na kokosela yo tala na likambo monene mai kalamba azokosela penyeleki alali na leki na ye mpo eza mai kalamba ye moto asali yango mpo nayebi na kongo soki yeye aza na mbongo bato nyonso babangaka bazwali kola mobutu leki ya mai kalamba ya kokosala jamais video wana sa akora mai kalamba mangaka mai kalamba asofinga
ndumba indole o ya lingwa la bova afinga penyel toyebi musana bino kotindaka bato penyel yango nde mutatiki ngai geti na otika te boni boy c'est pas bien aussi toto linga ya moto boma ba moto mais bozo sala malamu te bokom banani bino tango biso ba komata to bundaki lelo to bunda po lelo fati wana lelo azota mjela ko soki bokonzi wana bino ba maika na bai bobunda yiwa bokina kabila ti tango ba kombata ya poto to telemaki bana Londres ba telemi bana Belgique ya France to bebisi ba mbongo po lelo oyo diaspora moko koma mukonzi na Congo balongola kabila wana longo ya bana poto ti nde bino pe na Congo kuna boye ko telema epesi bien bino ba misise boye kina kabila ti yo mai kalamba yo zakina ba kabila te yo Moïse Mbi yo zakina bango kuna te yo so okotama kama politique bino batu ba passer bolo baka ya nzambe bolo baka nini bino e para bino boza na milieu du village so écoute moi passer muke na mona ya kota makambo ya politique ezaka passer walesa moi na passer ki ziamina moi mukie moi passer ki bizamina akoloba ata bakangie mais l'air moko azoko ningana passer walesa kutu batela na ba poison na ba passer mususu na kota ba kombo nyoso te yo to mona bino ba centre nini yango oyo bozo sala na kabila bo na mwasa kabila bo silisi bo kele susu bo goyi subo kwa manati sekedi bozo la maele ya nani Félix hein wana baza ba corbia ba kumba ba tutina so ko mpena tombo bango bazongi boni boyeko bo fera ba musique ba musicien mokiliawa ke bango bandumba bango ba boye bino boyaka na bino boyaka bo betaka na bino na l'église hein Moïse Mbi ba pekisa musique na poto Moïse Mbi ya beta Moïse Mbi ba pekisa Alexa Teti oko beta sikoyo total na yana ko beta to mona yo biso ba mama to latelo ba mangbanda boni boyeko bino ba to boni ko bino ba passer kuta malamu ya kitoko ya malamu mingi ba na kulisi baso banga nzambe to boite bwana nzoto lokola mobali nyoso même to ebi ke même Salomon zaki mosali na nzambe zaki na base belé Abraham même azaki déjà likango pona nini bino mo bote ya ke mobali mo mwasi moko fo boti ka makambo za tanga Ancien Testament po bona na misa kolula boza mino ka bata Branham pona nga mama miko na konzima nanga mbongo noko ekata makambo oni o batela basi na yo olie ya kokosa ka bana bata mike ba vierge bakisi na neto tinda bino bolinga bana basa ba vierge esa kitoko mingi te mama miko sepeli nango te yango na sali video oyo ekomela bino bosenga pardon so bosengi pardon te biso peta kotika te tokosala tina suka pe mwana wana tokotika mwana wana te na nyana bana bamama oyo bayeba pasi ya mwana 9 mwana libumu bamama oyo basimba libende mpona kokema mwana bamama oyo bazwa mbeli ya césarienne lokola biso bamama migo nazwa césarienne mpe nakema mwana na makolo bamama oyo bazofinga mwana mwasi naza ndumba nzambe apambe alakela bolakela mabe na kombo na Yesu mwana wana mukie asali video pa moni moninga na epenye na pesi courage eza na bata mingi bazo na kati ya kadena na munoko bazo ko faire souffrir bango na basali mingi na nzambe maba bimisa vérité ezate bino bo banda ko finga mwana wana za ndumba mwana wana za boya za ndumba na nini ata mwana 20 ans na age ba 20 ans na ngwa lingate na ngwa lingate bino bata ba sentiment asa mwasi kitoko asa na 20 ans c'est normal mobali ko lula yeza mabete soki azalaki na conseil azalaki na confiance ya mobali paster na ye alingi ye ana histoire paster na nga te alingi aza mobali na nga bino bozo basantu mpo babanda kolobaka na mwana wana bobanda kofinga basusu mwana wana se sacrifie mpo na communauté mpo na mboka oboyebi combien de filles oyo bato wana bazo détruire nga kuna alobaka ta paster kutuko soki ozane paster ya bien bobanda na bino kobana basi mibale misato soki oza na mbongo lokola paster kasi tozo na besoin okosaka biso te yo pasteur ozoya na ndenge moko ya nini bwe olingaka te o déviergera bana bato babebe bamama mikolo bavandi aponi bolingaka bango te boye na kama fidélité na munoko fidèle mwasi moko mobali moko après na nsima bozo dévierge bana bato mike na baeglise botulisaka bana wana bolanda bino bakama Branham alingaka ne basi mibale misato abali na ye afandi na bango boti kokosakosaka bato mwasi nyakolinga fana na kulisi 20 ans 15 ans 30 ans basango c'est la même chose basilisi kobota wati basango moto abota lokola basango baza te me kaka na kulisi wana bozobanga bato ubi bozobanga bato ubi bozobanga nzambe aza likolo
bolinga basa ba âge na bino po bakokosa bango te même moi so lingi so kayibi ko za mari na kondima ke mobali alinga na za mari na ibeleni roke nona ndenga malamu même manga pe ndenga gentil mais so ko yepo saka na ngai yo bwakisa ngai na osepela nango pete bana na basa non ba jeune bozo manipuler pas bozo linga na bana âge na bino te ba trentaine quarantaine bolinga na ba trentaine na quarantaine ba âge na bino olie ko kosa ko linga bana batamike bo kosa ka bango bana pe ya sikoyo boko mona azana kishasa ma dénoncer bina bande ko mususu olie bo pesa mona wana courage alo baba makamsoto yeba kite to bongisa basa bande ko na biso ko tsoba wana kasa bituka moto te to ko bakaka basenga bolimbisi ba changer ba kelenjela mususu tamsu ba yiba kinza menza ba bilero yango e komi lari langai bo yibinga pe na 90 jours mukolo 99 jours lelo komi yangai bo se repenti le ko bozo na badona bino ya côté bo yeba kitoko bino surtout bibale bon tout na koyemba na bino to kolimbisa bino esili bobomi na bino mutu te ezaka mobile nyonso aka na posa nzoto engoto lo mobile nyonso elamukaka na 5h du matin tebele bokosaka biso nde mabe yango wana so bosengi kaka bolimbisi boki mpa mwana famille ya mwasi oyo bosengi pardon bofuti mwa amandi mpo bodeviasoki mwana bato mabe yo mayikikala mbai mwana bato obeti efingu lokola koleka ta bakanza aloba te obotusi yeba na mibale boni boyeko mama mi ko penda sepeli tena na moni mwana wana azole ba copine na Moïse Mbiye wana epesinga pasi na tali kuti na ko mamena tali bo epesinga pasi le temps que mama esalinga pasi mingi botika ko finga bana wana bolingi mwana wana bobike bana mike bazaka trop fragile ko ipe ko mela ba pozo ku fepe bonda ko lela nde bo mesana botinda bambongo mwana bimisi mobile moninga na penyela lobi likambu ipe mwana azu courage loko bombaki na motema abimisi yango bokomisi ko condamner mwana bo condamner na ni asaini Moïse bino bafana Moïse Mbiye bino ba mama misusu bozo bakanga Moïse Mbiye bosi bobala bofana na bandako na bino mabala boyiwa na ba Moïse Mbiye na ba mai kalambai ba mama mabe bakosa ka mibali na bango boba na ofinga mwana mwasi wala ofinga yina ni bino bozo na bana te so ofingi mwana wana mukie bino bana na bino ozo la pire même pire ce n'est pas bien vraiment maman mi c'est pas vraiment na tali vidéo ya mwana na biso wana oyo ya oyo Moïse Mbiye a dévierge wana et puis Moïse Mbiye ngo sala ba na tolanda vidéo ne kala mingi te azape koloba ngai na ndenge ezali wana ngai nako bala siko te nzamba de te boto osaka na nzambe ko boto osaka na nzambe poni bo omoni na nzambe ko ko camarade na bino bongo bo ko sala nzambe bato makamu likamuke nzambe nzambe salini osali mabuzo bana wana sima okoseli nzambe bato nzambe alobaki na ngana bala te ningo nzambe alobela ko ya solo yo Moïse Mbiye na o déverger mwana bato ngoli ye bazemi mwana leki a kitoko ti a kutu vrai chéri na ba poto ko so vrai joy ba ona bango ba jeune yo kutu o so déjà mukolo a ko so pe mobile na kitoko na bino pe bana ngo ya biso bolinga ba mbala ba star ozolem su fiaso na kitoko boye olinga ete olinga mobile ya yebani bozo mwande bozo suka bomona ne pa iboko ko bozo koma mama ya Eliane yango na ota na télévision awa fiango kombo na Eliane ye mama mi bazo tala yeyo ye wana zo ko expliquer na mona ki yango te pote mana tala ki na butu na tala ka ba parents na ye siko na tali Eliane e pe singa mawa na place ya mama na oki mawa oya ngape mona pe za ka jeune fille vraiment ça passe ça passe vraiment ko balisa mona pas ba congolais bon ba bang sa biso to balisa bana pas ba congolais li susu te po ni bo nyoko na bana biso bongo to kotela ki nani mwasi ya Mike a na poto to kotela pe Eliane asa na kongo to tsaye maboko et puis so bo meko ka Eliane bo kangi ba mama na to ko telemela ngo tina suka kaka nde biso ba mama to sala to telemisa makambo grâce pe ya biso ba mama grâce ya ba combattant ya poto nde le Félix akoma ki bokonzi comme peto ko lemba pete biso so luka ba grade na kongo to so luka ne kongo ko mape ki to ko ba mboka mususu pona ni ko konza batu bongo bolekisi ko sala makambo na ko bino ba chantre mama mi ko tsaka généralité ya malamu bazali pe ba pasteur malamu bazebele ngako na sepeli na pasteur wa luli la moi si na ndenga mu ya bia lingi ke bino ba maika na boso ko so bolinga te boso na cc
yino kaza bozana njoto ebende boka ba njoto ngoto lo lokola mibali nyoso tuti et seulement lokola mibali nyoso 5 heures etelemi un par misoga lingata mwasi bala mwasi ou bien linga mwasi aza mwasi ya mukolo olobi mama totala na nanu ba comportement soki ebongi to balani wana ça va bongi ko manipuler bana mike pona ni na makambo na bino bokoma kokosa bato mwasi moko mobali moko ya wapi bozo kolula lulo na se bozo na bino kola bata brana na kokobala ne mwasi mibale misa l'essentiel asana makoki ya obatela bango olie kokosa ka bato mwasi moko mobali moko tolemi makambo wana na bino be mama misusu boya na batata mususu alias biso to bataka alias ngombo na mbula wapi ngo eza lisusu boli alias feza la kana motema alias ko za kana liboko te alias feza la kana motema ngako na linga ko alias ngona leboko na ngata muke lisusu te c'est pas bien bino mibali bozaka africain botati le na makama ko konza ka maninga mais na biso baso to fa na bapoto to umeli non linga no basa ba âge na yo so bozo na ba trentaine po bino bozo ba leki boko linga basa ba âge na biso te ba biso so déjà ba yaya bo linga basa ba âge na bino so boko monela bango boto ko linga bana batamike ba bébé ba 16 ans linga mwasi ya âge na yo soki ko monela yi po bozo monela mona ana komi na 20 ans moi mbi ozo na âge ni ozo na 30 combien moi mbi ozo na 38 ans ko bota mona wana so c'était na 18 ans boti et puis ça na 20 ans so na 38 ans on a 35 ans, même à 14 ans, papa, le plus jeune du monde, dans 9 ans en Angleterre. On va y aller, nous, on a dit. Pour manipuler, c'est pas bien. Dans ce pays, oh, bon, nous avons la bino, et puis on va faire un peu de ça, ça, mais ça, ça, mais non. Toi, on a besoin, toi, de droits, il fait ça, l'état de droits, il fait ça, le bac, il la bongo. Toi, il va justice. Ndenge to telemeli pona makambo ya mwasi Michael ambaye to telema pe pona makambo ya mwana wana mke. Asa na 20 ans ya congé. Bongo tulisa mwana wana boto te na vie na ye et puis bino bozo mutaka na bimisi. Ya bimisa yo bokomi ko accélérer la famille na epona ni. Po yonde mutakala ya or hein. Ya ye mutakala ya matiti ya sanité ya fulu. Moi si kitoko bongo au fuli payet pota yo asana ngwana tala moi si kitoko tatai ya poaro na yo kutu mtoto libunene bongo o saso kindengeni so indeni mwana batamuki ko bota yeti so ça na 38 ans po bino ko maka bata 30 bata 40 bazara susute mwana akukisi 20 ans sikoyo yo so yo Moïse mbio ça na 38 ans 35 ans même 14 ans ko bota même 13 ans so la kino kina mo so ko bota eliane. Vraiment, maman, si bino vidéo, vraiment, si Félix, président de la biso, tout a besoin d'état de droit. Mutu na mutu, azala na ndenge na ye, eteke lokola mutu ye bagi na yo, bien camarade, ma kalamba, ibanda, me maki likamu na ye, pa na yo kuna, mai kalamba ya sosa na makamu nanko. Mais biso pe to bibi, biso to kumu saka soke sika malamu ezali. Et pas ya ma bepe, to lobaka. Po biso to sa, to lira mbonga politique, te biso lira mbonga mimbongo na mbonga mabanga. To loba pe kaka. Oh, comment on peut s'appeler président ou makamona, il faut battre sur surtout dans makamona minute makamona to mettre pas batakasai. Mais nous que ça dans kaka coïncidence. Batni sur kasai baza bongote, ba oh pe ya malam bazali et belé kout ponga penda mama migo. La plupart mi base nga basalaka batakasai. So bakasai te bazai. Oso mona mena kuta na bato malamu, mi bala malamu ya bien koutou. Tu vois? Vous voyez? Donc na kuta na bato ya bien. Mais to mena la coïncidence et considérer bongo na bato balingaka mukonzite ba profiter nango. E mo pe bozo ça peut mukonza ngo pe na soni. Ndoko pe ba bengisa libino abengisa soki Mike Kalambai na kibokonzi na ye afala avec kibokonzi sika. Et comme so banda ko finga kai na sima no Mike na buzo ba yo sali. En contraire que hier za bana mwana poto baza so fa ina copine na fa ina copine. So pas lingimi bala c'est tout. Asa na besoin que de gauche à droite ité. Le rôle bino qui boule moko boyo kata ya balo baka bakana bobi ye muto ya vendre la keloko na zalaka lokoso te muto ya zalaka likolo eloko bilolo simandako ezalaka elengi bayiba na tembe so moni pasteur comme les gens libume comme munene bongo tata mukola sana ebele mbongo lingo bala to bala te poni Moïse Mbie yo mai kinde jigolo numéro et pauvreté ya famille na yo ngoko mona njoto bana baninga bomonja menanga soki sibino c'est pas bien. Comme maman vient comme une souka, hein?
toko kote le liane wana toko kote ne toko kote li mwasi ya mai kalambai to lingi makamwa so bosana na bana biso bo divergera bango olongo sie bazemi sikole mobali musoko ya kobala mwana moya bote ezalite po so longo sie bazemi apo zo Nicolas Char zo te ya bosaka na kana nzambe bobanga nzambe nzambe ya moninga na biso te il faut bobanga nzambe bakana mama mi bapesi bino babisu partout bona tous les 5 continents eza ba chantre nyoso te ya malamu bazali ya mabe bazebele ba mama mi bapesa bino conseil soki amoni mobali ya chantre alingi yo mobali ya musicien alingi yo mobali ya pasteur alingi yo soki aza marié soki naza marié soki azali chantre soki naza célibataire bakosaka basi na bango bakosaka oleki na nga akosomela biloko leki na nga nakopesa leki na nga bosolola baka basi na bango yo baje wana ekoma ntina Kinshasa baje wana euta na poto mwasi adumba azokosa mobali na ye ke yaya na nga leki na nga yo ozopesa mwasi adumba mbongo ozobi teke ezosala nde seboki ezosala nde mbanda ekei ntina Kinshasa bondimaka te soki moni mobali na yo alingi yo na Kinshasa aza na camarade moko ya mwana mwasi bie leki na nga bie cousine na nga ye nde mutu bosololaka keba bazalaka basi na bango bazalaka baleki na bango te wana mama mingi azofungola bino ozala leki na nga mutu akenda kosomela bambisi leki na nga mutu akopesa boye nakopesa leki na nga bosolola bomekaka te baleki oyo bazalaka basi na bango bazalaka baleki ya famille biologique te bazalaka basi na bango mpo basi ya Kinshasa bakomi na bango na niveau moko ya buzo ba niveau moko mwasi andimi bazola na ye mbanda aza ne boyo ya mbanda mpo kaka mobali yaya na poto lobi babengisa ye ape andimi na eza ne boyo ya mbanda mpo alingi mobali na ye me nzoka ezalaka bongo te bakabolaka nsuku te bakabolaka mbetu te même so boza basi 10 mwasi na mwasi aza na territoire na ye epai na ye kolinga mbanda kota te me lelo basi mekisasa bakoma kondima bambanda bimine mpe leki ya mobali mpo mbanda apesaka mbongo mobali ya abimine mpe leki ya mobali mpo asepelisa mobali mpo alingi mobali mingi c'est pas bien wana boza basi ya pamba basi ya pambala nayebi ke nem soto nzozizwa na mobali aza na mwasi ne wi nayebi ke mobali langa aza na mwasi na ye ngai naza mwasi ya nsima so mpe azali na ngai moko nayebi ke mobali langa aza na mwasi na ngai moko nde mwasi na ye nakomibomba na te dobi mama migo akomaki na journal na ye na Facebook na tuni mpo na nini bino bafami marie bokolakisa botia bafoto mibali na bino te mingi ezalaka te bino mpe bamibali mingi botiaka bafoto ya basi na bino te bomingi bakomeli nga nini oh il faut vivre cachette na likambo nini ngai naza deja mwasi na yo tanto tozobota bana tanto tolingani tokobalana tanto tosi tobalana kobombanga mpo na nini donc oza na makambo mosusu na se bofungola miso bozala bayuma te linga na mutu na modele okuteli eke akosa yo ngai nalingaka kutu otakutu oza mobali o boye yebisanga mama naza boye mama naza boye ngai moko na kolingo na niveau na moneli yo soki okosinga moko na kodécouvrir na kolingo te na olingo te olie bino bozokosa nani bacentre bozokosa biso même na kati ya télévision ozokosa même copine ozolala na ye ozolongole basangi ozokosa ye kobala ye so mpona na motu aza na maîtrise nini na vie ntango amoni yo obali ye ta osani aopwata yo bolingaka mibali ya mikolo ya baage na bino mpo bomona soki bokokosa bango soki bokokosa bango vraiment mama mingi akomi na suka bankala na ngai nalingi bino mingi lelo ezali debi ya semaine leka bika bamboka na biso oyo so tokomi na décembre janvier batopemaka te babiro okoti obimi napesi bino babizu tchus nalingi bino trop